Tata moko na mama baboti mwana, mwana mwasi akoli. Sikoyo 5 president balingi babala mwana wana. Batata nyonso baza koya, bango baza kondima. Sikoyo ekomeli ye, tokosala ndenge nini? Mokonzi nini tokopesa mwana na biso? Soki topimeli oyo toza na ye awa, akoboma biso. Nini tokosala? Alors bamemaki ye na ndako moko, moto apesi bango mayele, mwana na bino lokola alingami, bobomba ye esika bokotia biloko oyo. Bango mpe babongami biloko mitano. Biloko wana batiaki mitano, taba aza na kati, ngulu aza na kati, libata aza na kati, biloko nyonso batangaki 5 bati na kati ya ndako na mwana bakangeli ye kuna. Le temps bana bawana biloko wana ewumelaka na kati, bakomi bato, komi mpe bamama bana. Le vrai mutu azoyebana lisusu te, mwana ya mutu azomonana te. Biloko nyonso ekomi bilongi ndenge moko. Sikoyo mpona mwana konzi nyonso akoya naye kozwa mwasi na ngai, bazwi ye bakei bango mitano, bakei babalibali, bavandi, bawumeli. Tata na mama basali programme, totambola tokende omona esika mwana ya moto esika azali. Bake moto ya liboso, bokilo ayambi bango bien na solo ya kitoko, lere ya kolia mpe balie, bavandi. Sikoyo tata na mama batuni bokilo na bango, mwana ayaki awa mbala liboso, toye boni bizaleli ya mwana? Bien, makambo nyonso bien, bien, bien. Kasi na lere kolia, komona tozolia, obwaki mikuwa, ye mama ake kolanda mikuwa wana na mabele. Ale bino moko bokanisa na motema, nani wana asalaka bizaleli wana? Bino moko oyeba oyo alandaka mikuwa te na se soki nani. Balongwe na ndako wana, bake na ndako mosusu, basololi, esili. Ah, tolingi koyeba mwasi ndenge nini bovandelaka. Oh, to très bien, très bien, toliaka bien, makambo nyonso eza bien, bizaleli eza malamu. Kaka ata tosokoli na piscine, ata ndenge nini, soki tokiti na mai lelo okende, omoni potopoto. Ai, ata osokoli ndenge nini, nzoto nyonso apakoli yango mpa, nazolala na mabele. Yo moko kanisa na motema, nani wana? Mwana nini babalisaki? Kanisa na motema esika yo ovandi. Balongwe na ndako wana, bake na ndako mosusu, basololi makambo nyonso bien. Kasi nini, biso toye kolanda bino, toyeba ezalela mwasi ndenge nini. O, makambo nyonso tosalaka bien, mabe kutu ezali te. Kasi soki toke na bilanga, mwasi na nga koti na pondu, mosala nini? Kolia pondu ya mobesu. Yo moko kanisa na motema soki nani wana. Mwana nini wana? Balongwe kuna, ah, mwana na biso te. Te suka baki komona mwana. Defo ezali te, mabe ezali te, likambo nyonso kitoko. Balobi, ah, mwana ya moto yeyo. Lisese ya Mfumu Alongo elingi oloba ke bizaleli ya moto na moto. Mateya ezo kosopana, makambo nyonso ezolobama, me bizaleli mosusu ezomonana ezali malamu te. Tokomi na ntango ya suka. Mpo na nini na ekeke ya liboso tolongaka te? Ekeke ya mibale tolongaka te. Ya misato mpe tolongaki te. Ya minei yango oyo. Tobongwana, to changer. Tomonana mwana ya moto yeyo. Tozali bana nsuka. Triage ezali koya. Moto na moto na makambo na ye ekoyebana. Ba comportement na biso ezala malamu, mais ezala ya mabe te, mpo tokomi na ntango ya suka. Koya ya mwana moto ekomi pene. Tosalela Nzambe na solo, mpo lobiko emonana kati na biso na makambo misato, bolingo, mibeko mpe misala, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.